nous suivez de partout dans le monde, dans votre émission L'heure de la libération par les faits qui vous est présentée par votre humble serviteur, l'instrument de guerre, le bishop Ezekiel Zoka. Tobanda Kinabino, enseignement très important sur les 8 façons de prier quand vous vivez dans une maison hostile. 8 façons à kosambela soki ozovanda na ndaku oyo eza mabeto maison oyo ezali hostile. Bien aimé, to expliquer qui première façon à kosambela soki ozovivre na ndaku eza mabe, to expliquer qui deuxième, troisième, to sukaki na quatrième. Lo na ngi to sambela na lisungia molimo santu to yekola lisusu o etali 5e façon. Si to comme na 8e côté nzambe akosunga biso. So iba façon mso rateke lingo zwango okokota na YouTube obeti Bishop Ezekiel Zoka okomi Bishop Ezekiel Zoka les 8 façons de prier quand vous vivez dans une maison hostile. So obeti bongo na YouTube obeti volume 1 obeti volume 2 okomona ba mission soane ko apparaître okota en possession nango. Mais le dans l'ingito continuer enseignement na biso to sambeli. Père, aujourd'hui encore nous avons besoin de t'écouter. Utilisez le col instrument na yo, le col micro na yo pour peuple non bazala édifier o bali ko na biso na moment na mokili mobimba na comme mon Jésus Christo. Amen. Tozobela si 8 façons ya ko sambela soki ozo vivre na ndako eza mabe to eza hostile na pia ki première deuxième de suki na 4e. Mais lelo na lingi tolobela 5e façon ya ko sambela. 5e façon to benyango le prière de la guerre à la base biologique. Le prière de la guerre à la base biologique. Tant tozobela base prière ya guerre na base biologique, les aliba prier au babali ko sala pona ko détruire babiloko oyo ennemi atia kati na bango oyo ezali ko pesa ennemi accès abanda ko attaquer bango to azo bo konzili kolona bango na bandako bazovanda. Tala ndeko nalobaki première fois que pour au vaincre to au prier façon liboso au prier na ba prière silencieuse na lobaki et sengelo au développer une vie de sainteté absolue. Na lobaki pe et sengeli pe au sala ba prière ya bouclier, c'est ba prière au protéger nda auteur au couvrir ndako. Na expliquer ba façon una ko senga makila Yesu bilo rebele bele patati patata que j'avais parlé. Na lobaki moi bilo rebele mais ba tebele ba sala rango pe asengi makila Yesu asengi moto molimo santu et couvrir ndako. Ba anja nzambe ba couvrir ndako ba salango. Mais après avoir commencé la prière on alali ba ndoki ba continuer ka ko attaquer. Nangné bisayo ke soko sali ba prière lokoto ute ko lobela awa otamula ko banga nzambe o vivre na sainteté mo absolue lokoto ba prière lokoto comme de prières silencieuses otamwa o banga nzambe otamula pureté na sainteté absolue ozo développer sensibilité na molimo santu. Au sali ba prière bouclier au attaquer ba ennemi ba nakata ndako ba bundisa kabino to ute ko lobela. Mais ce qu'on a remarqué que bitumbango aussi la terre que ba attaque soit comme makasi ndeko. Il faut qu'il ne peut sous plus loin. C'est que ba ennemi ba dozo accès kati na yo, ba ozo accès na ba monotam sous kati na yo, et ça biloko na bango batia. Et vous devez livrer la guerre maintenant à la base biologique. Awa oko procéder ndenge pour na ko livrer guerre na kati guerre ya kati ko sa bitumba ya kati baso bitumba za na kati izana bitumba ya kati oko combattre benimba na tanda ko senga ba protection nzambe mais ba ko attaquer à partir ya ba piste na bango to ba point de contact na bango oyo za kati ba mona yo et na yango sikoyo oko procéder ndenge na prier pour na ko bebisa toko zo bo konzili kola biloko bango batia kati na yo oye pesa ka bandoki akati ndaku accès ba attaquer yo oko sambela ndenge ni awa
na Esaïe totanga Esaïe chapitre 5 verset Esaïe chapitre 6 verset 5 Esaïe lobi boye Esaïe lobi boye alors j'ai dit malheur à moi, je suis perdu car je suis un homme dont les lèvres sont impies, j'habite au milieu d'un peuple dont les lèvres sont impies et mes yeux ont vu le roi. Esaïe lobi azali ko habiter na milieu oyo bato azovanda bango baza mabe oyo bato yango baza mabe tango musu bakamata batia biloko kati na yo atoke wapi a partir nango bakokontrole yo sikoyo kosambela ndenge nini mpo ozwa bokonzi eya na trois façons to trois manières oyo kokosambela contre biloko oyo enema tia kati na yo oyo eza kopesa bango akse na ndako ozovanda badomine likolo na yo façon liboso ya koprie okoprie bo okoprie priez pour détruire tous les points de contact qui donnent le droit légal sur les sorciers sur ta vie. Bien-aimé, priez pour détruire les points de contact. Oyo ba sorcier ba tia kati na yo, oyo ezali ko pesa bango droit légal likolo ba mona yo. Tango ba bokola ka yo, baza biloko banzoloko ba kata yo, eza biloko ba melisa yo. Imamana mutabokolo melo dekuvika za kandoki. Etanga bokola kiyo, ezala biloko oya tiaka kati na yo, eza makambo sema kati na yo, mwasi wano dekuvilo za kandoki. Boy wano dekuvika za kandoki. Metanga bande ko sala kapa na yo, ezala biloko atiaki. Moto ne ko tikela bano dekuvika za kandoki. Meza biloko atiaki yango zo pesa ya accès, likono pe likola bana. Yango ko sambela boy. Point de contact nyon sur ennemi na kati bombo inangai et la détruit na moto. Quand tu pries comme ça, tu détruis cela. Obanda kozwa bokonzi, obanda ko livrer guerre à la base biologique. Et deuxième et loco. Seigneur sambelo sambela boy. Deuxième prière. Oko prier pour se purifier ou se purifier de toute mauvaise consommation. Oyo, de toute mauvaise consommation qui est en vous et détruire ces forteresses. Bien aimé. Oko sambe la paix. Oko détruit ba consommation. C'est biloko no sama be. Oya batuma be. Oyo lia. Oyo kota kati na yo. Tamusuna nzaya biloko kolia. Tamusuna voix moko songolo pakala. Oyo kota kati na yo. Et Seigneur, on détruit la mauvaise consommation na bango. Pe on détruit la forteresse nango. O moni biloko bando ki ba kota kata bato. To biloko ki ndoke kota kata bato. Ezaka na ba bomba me nango o to benga ba forteresse. O go ko sambela contre ngo e ko la détruite. So ki ba forteresse nango eza détruite. Siko yo na boye. O go sambela ndenge ni. O go sambela boye. Na bandi ko détruit toute mauvaise consommation. Il y a ennemi. Na kati ya nzoto nanga. Pe na détruit ma forteresse nango. Au nom de Jésus. So ma forteresse nango za détruit. Bilo kwa neza sune sika kovanda te. Loko ya sune sika kovanda te. Ego perdre courage. Ego bima. Et Psaume chapitre 18. Verset 44 à 46. Le ba étranger bazali ko lenga. Na ba forteresse la bango. Ces choses ezali ba étranger bien-aimé. Bilo ko ezali ba étranger. Ezali ko tremble na ba forteresse lango. Et sengali forteresse bilo ko wana ezwa moto. Ce qui forteresse bilo ko ezwa moto, ces choses seront détruites en vous bien-aimé. Elandi bien-aimé. Oko sambela suna façon mususu. Oko sambela su ndengeni. Priez chaque elandi ko sambela. Priez chaque jour. Pour purifier, pour prier chaque jour pour purifier par le sang de Jésus. Et Seigneur, le prier chaque jour pour purifier par le sang de Jésus et le feu du Saint-Esprit, toutes les habitants et les extensions de la maison. Et Seigneur, sikoyo, kosa andengeni troisième, prière kosala ezani yango. Je m'excuse ezaboye. Ezali, prier pour détruire les effets des alliances. Troisième ezali, prier pour détruire les effets des alliances, le pacte
conscient ou inconscient, qui donne le droit à l'ennemi de votre vie. Bien aimé, et Sengeli Obandasko ko prier troisième, pour nous détruire, ndeko, ba effet ya ba alliance, il y a ba pacte, il y a ba contrat, ou sala consciemment ou inconsciemment, na ennemi, ou yali ko pesa ennemi ba droit, liko na yo, tala, yoka mutu mususu, mutu aina ndaku na ye, azolo bake, abi kote na yo papa, aeza pa na yo, mutu azu télécommande azobane, non baba, zwa télécommande aeza pa na yo, kaka ndengo lobeza pa na yo, si le plan spirituel pour pécher ba droit dikola fino pe dikola ndaku na yo, et ko prier pe boy, ba alliance nyonso, ba alliance ba effet ba alliance nyonso, pe ba pacte nyonso, conscient ou inconscient, ozali ko pesa ba droit na ennemi, na bomo inanga et na bomo ndaku na ngai, et la détruit. Na bomo ina yo na ba pacte, na ba lien, na ba alliance, ozali ko pesa bango ba droit, o Seigneur a détruit. Ba pacte ne ko za par des repas, ba alliance ne ko ça par des repas, par des paroles, par des actes, ba pacte wana, et ko gi ko ça la main, par des paroles, par des pensées, par des actes, ba pacte ya bongo, et ko gi ko ça la main. Et oyelandi bien-aimé, sixième façon sikoyo, oyo ko gi ko prier contre ba sorcier, o bazon na kati ndak, sixième façon ko prier. Ezali ba benyango faire les prières d'antidote permanent. Bien aimé, oh antidote ezali, antidote ezali médicament, to ezali kisi. Oyo ba pesa ka moto so mutale poison. Ba pesa ka epona ko détruire poison. Siko ba prière pe ya bongo ezalaka. Parce que bien aimé, ozali ko sala yango pona ni, pona ko stériliser, to pona ko rendre pire biloko nyonso oyo ezalaka na kati ya ndako to bozala ngo na kati ya ndako oyo bandoki babebisa to bazobebisa ntango nyonso ndeko boko purifier ndako na prière. Mais si boza bandoki to bino bobi amen bango mpe na ntongo babebisi susu, tonga bozolo bamen bango mpe na ntongo babebisi susu. Sikoyo ndenge nini ifo sambela eya na deux façons oyo bokosala baprière ya bantidote permanent. Première façon, esengeli ko prier en appliquant le sang de Jésus et le feu du Saint-Esprit, likolo ya ko appliquer makila na Yesu pe moto molimo santu bo utiliser yango bo appliquer ngo chaque jour ndeko na biloko nyonso oyo ezali likolo ya ndaku ndeko. Par exemple, na biloko nyonso bo utiliser na kati ya ndaku oyo ezouta na kati ya ndaku wana boko appliquer makila Yesu kiso na biloko nyonso oyo ko proférer na ndaku wana ya liboso tel que ba repas, les habits, les abois ndeko faut appliquer makila na Yesu Kristo. Tangu na ndaku bongo zo vanda obimaki balambi avolia tangu su kusi na lamba kane tso avolia tu appliques le sang de Jésus na biloko wana, tu appliques le feu, tu appliques le sang de Jésus et ça prière ça permanent. Soko sali ngo te tangu su biloko da ko beba ba ko bebi sango tangu bebi sango au lieu péché score fatigue comme ko yoka lourdeur o ga su ko sambela te. Tu dois appliquer le sang, tu appliques le sang de Jésus, tu dois appliquer le sang de Jésus. À part quoi appliquer le sang de Jésus chaque jour na biloko se uta na kata ndaku wana to na bilamba na biloko tout na kata ndaku wana vous devez appliquer le sang de Jésus. À part ko appliquer même la mot tsaki na singa oyo bongi saki o tsaki na singolata o yebi te so da ba baby siango avola tango o jango o appliquer ngo makile sukiso o la tango o appliquer ngo moto o appliquer ngo makile sukiso bien-aimé avola tango bien-aimé o elandi. Deuxième façon de prier o ko sambela pe boye ba prière antidote, prier chaque jour pour purifier ndeko, pour purifier par le sang de Jésus et par le feu du Saint-Esprit tous les habitants et tous les ustensiles. Bien-aimé, il faut que purifier chaque jour na makila na Yesu. Makila c'est comme ça rango peto. Ustensile ndak. Bota makila na cuisine. Il faut que tu moto ko appliquer moto molimo santo. Ko appliquer makila ya makila na Yesu.
na cuisine, na basani, na banzung. Tous les départements ndako appliquer makila. Tous les plats qui andako, tous les parties andako. Tiango makila, tiango moto. Et la prière permanente. Bazanga même sika bakoyiko opérer. Bien aimé. Et septième façon de prier zani. Le Seigneur les ali ba prier sur quoi silencieux. Oh ça prier silencieux. Ils ont va prier avec des mots. Et Seigneur il va établir peut bâtir hôtel de prière permanent, peut développer l'amour na bolingo na katia famille. Ndeko. Awa et Seigneur il prière comme permanent ndako. Culte familial et comme permanent na katia ndako na bino culte familial et comme permanent. Tant que culte familial est permanent, même ou tamisa mabe, agwasuko sa misa na été pour les faits, ils allaient brûler continuellement sur l'autel. Lévitique 6 verset 7, le feu brûlera continuellement sur l'autel et il ne s'atteindra point. Tant que monte là continuellement. Bandoki ba osa souni. Et bon développer amour bolingo na ta famille. Tala. Côté bolingo na ta libota, bandoki ba renyaka te ba kwa pe ko renye te. Po bolingo e na ta libota. Mais tant bolingo ezate, ba famille bolingo ezalaka te, eza sika bondoki e renyaka makasi. Mama kuta kolamba le na ndenge na bana ye. Tata mo si balami na ndenge na bana ye. Tant boyoka ezate na famille, bondoki ko renye. Mais si vous développez amour, bandoke sika ba renye ezate même si vous avez ndoki. Boyi na ete, mais boyi na misala na ye, bola ki se bolingo boyi na misala na ye. C'est alors encore ko renye te, bino boko dominer na kati ya ndako. 8e façon pour te chiter, to koma na suka. 8e façon ko sambela, tango to vivre na ndako, to milieu ezali hostile. 8e façon. Briser et paralyser les prisons intérieures et extérieures. Oyo e captira bato na ba bien na bango. Ndeko. Omoni do bandoki bana atandako. Oko remarquer bako kanga bato. O bana atandaku. Bako kanga bango na ba prison na atandako. To bako kanga bango à l'extérieur ndaku. Mwana moka zoloba to kanga mama na se ya mai po maman zalaka malade. Ozomona ke prison o bakanga ki mama wana ki prison libanda. E musobi ke to kanga mbongo ya papa na cimetière. Ozomona te ke ta prison libanda. Musuba bike papa to kanga ya zaka na se ya mbeto. O mwana ke ta prison moko intérieur. Si que na façon o sengeli bo sambela. Neko awa 8e façon tant bo vient ndako zo style. Bako kanga bato bako kanga na ba bien na bango. Et 8e façon sengeli bo sambela pour na ko briser ba prison intérieure na ba prison extérieure o e kanga bato na ba bien na bango. Awa ezana 3 façons boko sambela. Ya liboso o sambela boy. Oko sambela pona oko sambela pour resembler ba prison nyonso o ezali intérieur pe ezali extérieur o e emprisonna ba membre nyonso ya famille ezala briser pe libérer bango et s'écrouler pe libérer bango. Première façon resembler à wana. Et deuxième façon ya resembler o ko prier pour ba prison wana et relâcher ba bien ya chaque membre ya famille. Et cause ma botte à ma famille qui est dans la captivité, récite à ma famille et qui est dans la captivité. On ressemble la boye. Na sambeli ressemble la boye. Ba bien nyo sur la batte ya famille oyo. Pe angai. Oye kenda na boumbu. Y'a ba plusieurs 4. Pe à libanda. Elle l'a relâché. Elle l'a relâché. Vous pouvez prier comme ça. Ndeko. Troisième façon qu'on ressemble là. Bon prier bo. On peut prier pour l'atmosphère de la libération. Et ça la manifeste dans ta famille. Ndeko. Bokoyi ko sambela te nzamba libérer famille. Et nzamba libérer famille, bozo continuer ko vivre quand na pauvreté. Non. Ce qui famille ça libéré et c'est que ma campé changer dans ta famille. Si ko sambela boba yawo nzambe. To ali ko sambela que atmosphère il y a délivrance, il y a libération sur le plan physique, matériel, spirituel et c'est manifesté
nakati ya famille oyo oyo ezali 8 façons oyo mutako ko sambela soit ali ko vivre na ndako to milieu ezali hostile. Première façon tolobelaki ezalaki prière silencieuse, ezalaki ba prière silencieuse, ezalaki développer une vie de pureté, de sainteté absolue. Deuxième, ezalaki la prière silencieuse, développer votre sensibilité à la voix du Saint-Esprit. Troisième, ezalaki faire des prières, ouais, prières avec des paroles, des mots. Tobaki faire des prières, des boucliers et des boucliers pour la maison et ses occupants. Et quatrième, tolobaki prière pour s'occuper des assaillants. Kosa ba prière pour s'occuper na bassaillants. Kosa ba prière pour s'occuper na bandokyo bazana kati ndaku. Na lobaki pe lisusu na phase oelandi to expliquer qui peut ba pri 5e prière pour faire la guerre à la base biologique. 6e faire les prières d'antidote permanent. Et 7e tobaki établir et bâtir hôtel de prière dans ta famille peut développer amour dans la famille. Et 8e tolobeli ko briser ba prison ya kati pe libanda e kanga bato na ba bien na bango ndeko yango 8 façons oya ko sambela tango zo vient na milieu zali zo vient na maison zali hostile yango tolobelaki même makambo ko simba ka pano soko yamba Yesu yango na lingi olo bakara anemo so no benga Yesu na monoto loba mokonzi Yesu landanga loba mokonzi Yesu na bengi yo kota na bomo na ngai zala mokonzi pe mobikisi. Quand tu dis ça, bien-aimé, automatiquement, tu deviens un enfant de Dieu. Émission qui présentée et par votre humble serviteur, le bishop Ezekiel Zoka. Ceux qui s'y mettent mission, ils ont contact nabiso. Ils ont bien nabiso, ba numéro nabiso. Vous allez afficher à bas de votre écran. Yo nzambe apambo labino. Tokutani nambala ya sima. Tokutana na tranche nabiso ya prière et il y a la bombe de nuit on a de recoute na poto sambela par rapport ya makamto yoki mikolo o nyonso nzamba pambola bino tokuta ina mbala sima. À la prochaine, bye.